Obinu Boussali, CG, secrétaire général à l'IDPS, je pense que Boussali, peuple congolais, nous tout. Parce que combattants à l'IDPS, combattants à Congolais, Banda Kuna Bino, déjà tout répectoré en tout partout dans le monde, même aux États-Unis, même aux Afrique du Sud, partout côté Bobombi, ma famille. Je pense que mon colonel, même quand tout s'attend au cas, moi, beaucoup regretté. Oh yo, tu as joué dans ma boque. On est Betty Chaban. Ma Betty Chaban est opposition. Bisous, tu répondre. Na na métro Jacques na Saint Jacques menda souba na bilamba mais ebi sango ba congolete mende ona bomoni ya galeka na ndeko vraiment toyoka ka ke balobi ke ba mende ba boshabe ba mozito baloba ke non ba combattant baza ba voyou mais toujours mon gouvernement o ezali irresponsable ya imposteur politique anambe toti comme on a mikolo CG secrétaire général à IDPS a zaki na aéroport anji la ngaka voyager ba tabasseye à l'agonie. Bon, toujours yo kake soki koto yo to betia ta mutu ta mbata ya muketo ba gangeli mutu ili kaka na RTNC na chaîne wana babandi kusela ngome ba emission bazo finga ainsi de suite. Omoni obiso to sala ezali resistance to sala kadote. Soki lelo toujours collaborer na IDPS. Normalement biso toza ba partisan IDPS te, toza ba congolais. IDPS ezali parti ya ba congolais. Soko ye awa na kat na biso ba combattant, je pense que tout na mutu mso ba zarné na parti te. Mon chouchou père Zali membre ya parti moko songolo mais tant que tokuta na ka étiquette ya parti na mutazaka na ngwaza la raté. To mon ICG secrétaire général à IDPS bisengimana a pesi ordre ba bétayer ti na situation de batika ki ona apparemment ki azala ki vraiment à l'agonie. Yango ne biso tozolo baboui. Batunion so e bazo torturer peuple congolais, je pense que cadeau ezali soussouté. Et biso pe toko panda siko yo ko torturer bino mais toko changer ngo siko forme. Parce que balobi que son muta betio litama ya gauche il faut pas otikile pe ya droite parce que soka betio nyonso mbala ko buko mino pe otikali mino za rachoter lokola bakola bo bojo continuer na habitude na mino bo zaki nango wana le lot moni le ki na biso que son homme repose en paix Cédric na 25 ans petit a se immolé le lo azali sou souté azan na sama belé batindi même médecin moko ya congolais na mama yemo a betie tonga mona wana kufa a perdre vie na ye likolo ya mabelé wana assassin ya Cédric ezango ikuluna. En tout cas, Congolais, place une union sur les combattants dans le monde. Il faut tout le monde esprit à mawa. Parce que mboka wana ceux qui lelo kanambe avant d'y na pouvoir, ceux qui lelo occupation et vendu wana système wana kanambe lelo a commis les boma. Kanambe a c'est normal, t'es mutu et béti. Mais tellement système wana est toujours na katia mboka wana, batu baza toujours opprimé, batu baza toujours torturé na batu wana. Yangonde batu wana. Oya zo sala irere abike no ba kombata ba sala mangwe loko moko tenga na komeka bazaka ndengo wana na koyana ngai. En tout cas mon frère collabo auto ko joyer, je pense que mon colonel même kutu satan au kamwa beaucoup regretté. Oyo auto ko joyer na maboko na biso, je pense qu'a regretté ma casse alors non il fallait qu'il passe à l'irere wana sa na vinae parce que exit to bande ko melisa bino ba bibero ba miliki toujours même bino lokwa ba bébé on dirait lokwa bo bande ko respecter te parce que biso tant to lobara to bomba elongité tout bimisi bien à face à Angoyo parce que Boloba vous avez besoin de photo, vous avez besoin de photo, t'es pour isaba image isaba pinanga boye bango que toko pinir bino sévèrement et en plus boye ba que toko attaqué bino tina kata ki sasa isa suya libandate toko attaqué bino parce que toza capable pombo ka ona batu bazin impayé mutu soka za impayé aza facile okoko leka partout pe ki sasa ona toza kawana isa su idepestizan de biso sikoyo parce que résistance nde yango de zo sala loi. Bisonde combattant en termina monde yende azo sala loi skopona Congo boye baké tous les collabo auto ko joa wa ko lika nzela na biso, je pense mon colonel au cas moi ceux qui médecin a moni na hôpital alors baké non yo ba tout a kuné na ba tracteur et osala grave pour na vie na yé obino Boussali CG secrétaire général à IDPS, je pense que Boussali peuple congolais nyonso tout parce que combattant za IDPS té combattant za congolais wa za na souci à mabélé. Boye ba ke toko pinir bino na ndenge ya blagite. Toujours mona ba kolabo musu ba komono ba ke uno bazana ngoma kolabo te bazaki na moka ndengo wana ba bande ko sala na bango ba ndeko samizi na galerie. Yozo boma batu ba ndiko samizi. Est-ce que yango eza sketch? Obino bo sala ko ngone eza sketch? Batu bazo kufa. Boye ba ngo ke congolais aza derrière bino. Et toko sanctionner bino et pe toko continuer toujours. Litezo continuer. So bo sali ma seki. Déjà bo sala na mno ma seki, mais toko pinir bino grave et en plus bana na bino, basi na bino, banda kuna bino. Déjà to répectoré en tout partout dans le monde, même aux États-Unis, même aux Afrique du Sud, partout côté bobombi ba famille to yebi.
bino sikoyo tokoyeba tomona ki lelo kulutu na biso ki Gérard auti ko père de petit frère naye à cause ya makamona ka ya Congo azaki même incapable ya okin Kinshasa mais bino lokwa bozo ya ka awa bozo ngara na bino on dit to sama seki mena sikoyo service en enseignement na biso ya partout même tina ba aéroport soko sali même ma seki onona ke novana na George 5 kuna ba ebité je pense que menda ko betela mino li solo menda ebi na hôtel Marriott na métro na ligne 6 na métro Jacques na Saint Jacques menda suba na bilamba mais ebi sango ba congolete mende ona bomoni ya ganga kawana za na ebi mbwa ko parle mende tanga moni biso menda asubi na bilamba lokola mwana ya moke ya 2 mois menda zo suba zo tremblé to simba ki même pa na nzoto bongo so to simba ki na nzoto ngeza nde nini mende masubo suba ki wana ture ko zala masuba zo sala masuba pe zo sumbana ya ko sumba okomona yo mende ko sumbania na monokono wana toko sasa yo komona zila ba police tang ba tuna ki na Saint Jacques osubi pona nini yo ebisi bango bino o yo moni no tikala komona te to bando detecter bino partout même na George 5 ona oke na George 5 kuna ba kombata bazate toza partout pe information na bino toza na ngona maboko partout boko kita toko landa bino partout boko zala même na Kinshasa to ebi ba makango nyoso amike kote nyoso bokenda ko sikile kote bozo ki no sala folie ya mbongo ya makila ya muyibi bozo yiba tokanga bino kuna boshab mozito bana bino babomaki bato boji bana bino lelo bana na bino baza impuni boke bomba mo quelque part bozo continuer ambiance luzolo bambi yo lobaki pona TVA boko kanga bato bako futa taxi te mukolo bokenda iko betela kanambe li solo a TVA tango boyi bisi kanambe makamba TVA kanamba kanisa ki TVA za kombo a combattant aibi sibina bibo kangela na TVA na boya nyao siko soto bengi kanamba za bolole zoba est-ce que tokosi Hippolyte Kaname mukolo okaka likamba TVA azo pesa ordre baki nokanga TVA akase TVA za komba kombata luzolo bambi makambino bosala bokoza la puni pa peuple congolais to tika binote je pense que justice wana oyo ya mwana ya Mozito na mwana ya Boshab bauti komena masanga bazuta mbona 150 km/h na boulevard oyo Hippolyte Kaname sala na kati ya Kinshasa babomi plus de 8 personnes ti lelo baza impuni mwana za justice te bazo super batu bama ya moto bazo boma batu Floribert Chebeya Arma Tungulo Fidel Banzana Tileloyo Cédric bosali même pas investigation pona koyeba na beta ki tonga wana baronde ba okende mais biso na minute otika la mais osa danger vous préférez même boko vana lifelo ke bo vana biso merci ndeko don na lingina silisa maloba ya suka na bandeko ba combattant ya monde surtout en Afrique bandeko bo créer ba base na bino ba état major lokola bisto salia na Paris nazo singa bandeko Maroc et merci mingi na mona ki état major na bino na sepela ki mingi ndenge botambola ki na ambassade ya Congo toza ko singa lesusu na Côte d'Ivoire état major mo refou fungwa na Côte d'Ivoire pour to komona ki na Côte d'Ivoire eza place o pe ba artiste o collabo ba ko bikela susi na biso il faut balia mbongo ya kabila tina fin ya vina bango po bango to bakufa ba pauvre po ba okende na kabila nzela moko donc Angola merci mingi na komba bo sala malgré bozana nu ko bundana batu mususu o bazako ko comprendre amour amboka te mais bo faire comprendre batu nyonso batu ya Mozambique aussi bazoko bunda makasi bishop Elise merci mingi ndengo otinde la kabiso maloba de temps en temps. Et à vous remercier, biso petozo ko remercier bino na musala o bino boza ko sala état major à Brazza vraiment bande ko na biso ba ya Brazzaville bosunga biso parce que bino nde boko libérer Congo le plus proche esa état major à ba combattant ya Brazzaville ngande ko na bino ba bena odon tozo ko singa boza la efficace tozali vraiment ko pesa bino courage parce que tozo na bato mboka wana balobi na biso bo formé bandeko na bino baba na ko beta ba kolabolo ko la wera sono ye ko tuso bo beti e bozu tonga marto ko tute po ba ko kanga yo eliki munene donc beti yo tuto tonga onde ba beti chaban opposition biso to ko répondre alors so ki biso to répondre ya tour oyo na ranisi e ozala vraiment e bemba gayare kitana kati ya kinwana poto blagueti comme bazo boma peuple congolais biso ba yolo ba biso ba ventirer ba beta kaka ba sanga belo côté ya tout oyo na promettre toujours bokanga bo bom engagement fou mais ngai jona okanga moko tout oyo je crois
nazo yebisa bango bien bo comprendre colère otokomi nango tina bo libérer Congo te nakomi koyoka mirmire.